Biso nyonso tosabone na soni moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Ilenda andima Angel Loué andima Mabia Star TV Chaîne qui la chaîne plus suivie. Mabia Star TV Chaîne qui la chaîne plus suivie. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV L'évêque Kiko Kikonda Mbuta Papa social Tadi Ilenda Angèle Loué la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalema mona te bato bandima Mabia Star TV nzamba bamedia olingaka bagag bamis bapib na bateatre sabone. Bonjour, bonsoir la famille, j'espère que vous avez pas na pe nzamba azobatela. Tolobaka bandeko na nga soki tofunga ba caméra na biso elingi loba ke toza na eloko mona comité na biso, pourquoi pas toloba yango. Napesi babakuku nyonso to mbote place bozali, nga ndeko na bino, nga ya na bino, leki na bino, mama na bino, tata mwasi, bakoko. Napesi bino mbote mingi baye nyonso to bakolanda video oyo. Oyebi katali moto ya sika na kati ya Mabia Star TV, bandeko na nga bobosana te, bosabone, bolike, bopartage, ekosala biso bien makasi mingi. Baye bandeko na nga eza émission ya biso bakwa Angola vedi bakongola bangolaise, biso tozali moto moko, j'espère nalobi eloko. Ye balobi serrez votre ceinture, en plus animez votre cerveau. Balobi awa na kati ya Mabia Star TV to anime ba cerveau na biso. Soki te likambo ezali tokoya kosolola yango comme habitude. Bandeko na nga tokosolama lisolo ya Sila Bisalo. Bandeko na nga biso tomoni ba video oyo ezoleka na ba réseaux sociaux, oyo Sila Bisalo abini nzembo ya bokoko, nzembo ya monoko ya mboka, soki na kimbala, soki mpe na ekolo nini, mais eza nzembo moko bayembi na kikongo. Biso nyonso tu tolandi yango. Tomoni lisusu Sila lisusu ba geste azosala, bandeko na nga, afukami, azobina luketu, atelemi, azobeta ba nzembo. Momona ke azobina vraiment etake azali na esengo na mosala na asalaka. Me bandeko na ngai, eloko ekamwisi biso ebeti polémique. Ebeti polémique na sens nini ke bandeko na ngai, bato mosusu babi ke tala ba rôle akoma osala, Sila sili, tala ba rôle akoma osala, kobina pamba pamba, azangi charisme. Ah bon? Eh yaya, bino boyebaka te ke Sila aza aigle ya ba comédien na Kinshasa. Bino boyebaka te Sila aza face lady ya ba comédien na Kinshasa. Na kolobaka eloko mabiti bana ko na ko rappeler bino. Ya ye mo esali bino vertige. Esali bino vertige. Bokoma oloba oyo Sila mutu na ebouge, Sila akoma ba dépression, Sila kuna ndenge eza boye, libala na ye na mobali na ye kuna baomona ndenge ke ekoti mwa pio, pamba te ba rôle akoma osala, ba geste akoma osala, on dirait aza na dépression moko, ye moko ayebi eloko nde ezolakela ye. Bandeko na nga, na ye sikoloba eloko comme habitude, mama passe son Bible. So boyebaka te ko Sila aza numéro 1, aza numéro 1 aigle comédien na Kinshasa, eza Sila, bokita bomata, eza Sila. En plus bandeko na nga, omoni soki oza acteur ya film, okoluka okota na ba rôle nyonso tu. Ndenge Sila aza na bandeko na nga, Sila akipaka te, Sila rôle nyonso bokopesa ye asalaka. Sikoyo na kamoni bomoni ke Sila azobina, bokomi ba ke Sila aza na dépression. Dépression nini bomoni wana? Moto baza na bango na tournage na bango, dépression bomoni ba Congolais totika bilobela. Moni na moment donné ko soki bozolinga mutu te, mutu abeta bino kara makambo ozoloba azokipe te, ekomisa bino ba bilobela boye. Ape bandeko na ngai, natali video yango, natali ba video bandeko na ngai, naomonaki ma Sila aza comédienne moko, aza actrice moko, ajouaka ba rôle nyonso to, azalaka na ba rôle nyonso to. Mais nazo comprendre te bato mosusu oyo bake oyo Sila akomisi théâtre buzoba, Eloko mwa malonga bozoba eza te. Bandeko nanga, botala film wana bien. Bamosusu abisila aza na komi kwa kizengi, aza na badepression, makambo ezolekela ye bona boye bona boye. Aya hehe, Sila Bisala aza meilleure actrice ya bacomédien nyonso to ya Congo selon nga. Olinga olinga te, nalobi kaka eloko. En plus, boserre votre cerveau, boanime votre cerveau, pardon. En plus, boserre votre ceinture. Rôle nyonso to asila asalaka, bandeko nanga, esimbaka kaka. Rôle oyo Sila asali ya kobina wana, ya konguta, azobina ya kongunzama, rôle wana il faut kaka asila asala yango. Pomba film ya bandeko nanga, ifale kaka asala yango. Pomba film, boyoka nano te. Pomba film, aigle comédienne ya bacongolais eza Sila. Ampi face lady ya bacongolais na Kine eza Sila. Donc rôle oyo, bandeko na nga, soki bapesi oyo bapesaki ngani, naboyi kotanga bako. Bandeko na nga, bakosala rôle wana te. Sila asali, bamisu alinga bangunzama kaka boye te, baza kilo, akokoma deya olela mokongo. Donc rôle wana kosila asali oyo, bande bomonaki osila aza na dépression, liboma, eza liboma te. Ye aza pomba film, bandeko na nga, aza pomba film. Bandeko na, totika bilobela, totika bilobela. Bafaux compte bozosala, bafaux compte bozofinga Sila, eza mingi, eza normal te. Sila aza wana ko aleki bajeune ebele ya kosala rôle. Sila bobengaka koko, aza koko, akuba nzoto makasi, mais so bapesi bino bamisusu bobina danse wana Sila bini, bokoka te. Bino boza bajeune, bokoka yango te lelo te ti lobi. En plus, botala Sila ndenge azobina, bandeko na ngai. Deso na photo na tina nimero ti likolo wana, osanti ke moto aza na énergie. Naloba eloko awa, bandeko na ngai, na bi boserre votre ceinture, en plus bonime votre cerveau. J'espère naloba eloko. Bozotala ke mutu aza na énergie moko impossible na motu apesaki koma pomba film. Bandeko na ngai, nonon, ayebaki barôle bo mpo osala yango. Bandeko na ngo, okoti na rôle, yo la patronne, obandi kobina, okoma osala bo, fozala na énergie, fozala na nzoto makasi, fozala na souffle, fozala na souffle. En tout cas, Sila, félicitation na barôle ozosala. Bato mingi bakosala barôle wana te. Bino nyonso bozofinga to bozocritiquer Sila na bacomédien nyonso tout, e pardon, na bacommentaire na bino, namoni bozofinga. Eyaya, bozofinga na soni, bozofinga na soni. Toyebi ke bino nyonso boza wana, so bapesi bino bapièce oyo Sila asali, bokokoka te. Api bokoyoka soni e ngai nasala boye. Mais Sila pomba film, bandeko na nga, alati image, akoti na scène. Bandeko na ngai, video oyo nazotala yango, nazoseka, elongoni ngai stress na nde moko osakana te. Elongoli ngai stress ya kosakana te. Omona ke arappeler biso baépoque ko baépoque wana kala nde na mboka nde bakobina. Bomona yango epa Asila Bisalo, bomona yango epa mutu mosusu te. Apita azosala film ne, bandeko na nga, bosanti ke mutu aza heureuse. Yo mutu bakesila aza heureuse te, yaya. Hey, tu me trompe, baloba bo na français, voilà, bocomprendre toujours pas na accent. Bandeko na nga, rôle Sila asali, bavideo bozomona azobina wana, soki ezalaki mutu mosusu asalaki yango, elingaki ezala mabe. Pardon, elingi ezala mabe te. Awa Sila asali yango, bato bokomi oloba ke ezalaka te. Ekomi nini? Akomi osala rôle mwa mabe, azangi eloko ya kosala, akomi na suka boye boye boye. Wana bino bozosala yango, wana bino bozoloba yango. Mpo mafilm akoma na suka, Sila Bisala aza dessin animé te. Yo na bi boanime votre cerveau, hein. Oyo bozomona eza ebandeli. Foso aseki na video, bandeko na ngai, omonaki alongoni nga stress. Nawuta na yango Kine, naye na Londres, naye okuta bafartire etondeli nga liboso ya ndako. Nafungola kaka boya, namona Sila azosala makambo. Nono, aza fin. Azo mérite bandeko na to respecter mams oyo bobengaka mams. Bo respecte ye, bo respecte mosala na ye. Bandeko na nga, bo respecte ye, bo respecte. Bandeko na nga, sikoyo bato mosusu balobake e, e, elamba yango Bellevue, Bellevue Kandi Pomba ya scène. Bravo mams. Nayebi te elamba yango ya Bellevue, nayebi te. Bato oyo alati robe no ekoma ya Bellevue, nayebi te, nayebi te. Bandeko nanga, merci la bravo, car vraiment azomérite, azomaîtrise toutes les rôles. Sila aza wana, améritaka barôle nyonso to na comprendre mwana mwasi oyo te. Rôle nyonso bozopesa ye, azomaîtrise yango. Rôle nyonso bozopesa, azovandela yango. Mams Pomba film, bandeko na bokita bomata biloko bomona yango kaka epa asila bisalo. Sila bisalo azala, aza meilleur de meilleur. Oyo akondima ye te na kati ya mabi ya Star TV, tondimi ye, tobwakeli bafleur. Wow, naseka kala. Omona koseki ko osandimaki matanga masuba ko ekitinga e tabi. C'est quoi ça? Koma moto akosekisa motu boye? Sikoyo moto abo, bandeko na nga, omona moto azali na stress, amoni video ya boye, omona ke andima ete ke esila koosala eloko, me asali yango, angunzami, azobina, azoningisa luketu, osati na énergie ya moto ezobima. Yaya, combien de fois azotraite bato physiquement? Moto amoni video boye, akamwe. Oh, sila asala eloko nyonso ekamusi bino. Nanu comédienne moko te asala eloko oyo. Oyo aza patron na groupe na basala eloko te, sila asali. Donc sila aza moto moko acréaka kaka, acréaka kaka. Sila, bravo, bravo sila. Naseki, nalembi ntango naotala video oyo, naseki, nalembi. Bandeko mino, otaka miniature eza wana, bafoto ndenge ezali, ndenge abolami ngabi. Wow, omona ke asali bato bien moko na ndenge aosakana te. En tout cas, sila de nous, liboma na scène. Botenta akoti na scène, bandeko na komoka moto ya liboma, vrai vrai comédien. Bandeko na nga, moto aza na kati ya film, makambo mosusu osalaka yo moko ntongo okosisa film, ifo kamwa e wene ezanga oyoki mpe soni. Eza bagere basila ndenge basalaka. Mona akoti na scène ko libomba na scène, ntongo scène ezosila, amoni video e wana ezalaki, ezalaki ye. Oyo tobenga mo bafirst lady ya bacomédien eza Sila Bisalo. Bravo masila Bisalo. E oyo nazotala video, nazokoka te, nazosenga bi. Wow, bato bocritiquer video na soni, bato bolobi na soni, bolobi na soni. Sila Bisalo elima de la scène. Ya bino boyeba te ki théâtre oyo bozoyeba yango lisusu te. Bandeko na ngai, bopartage video. Babakuka, bopartage video. Ngai nazalanga mutu ya mutu nyonso te. Bopartage video oyo. Sila azala, aza elima de la scène. Balobaka bongo, voilà, bocomprendre toujours mpa na accent. Babi tookende oka malemi malemi mpe esimba mpe ekoma osimba. Esbi tosali yo nini? Abimisa matière ya boye, alobisa bato. Bofingi, bofingi, bolembi, bokomi sikoyo ale bokomi olembisa eloko nini ake osala kuna kwa mwana moke, eloko nini boye? Hey! En tout cas, ya boye bozwi wapi soki mpe asila bisalu te? Sila, likambo nini osali biso, yaya? En tout cas, oza kaka Pomba film. Bato mosusu balobaka esopi, ekosopi par rapport wani aza comédienne. Bandeko mo bacommentaire mosusu toya kosala, please bandeko, tocontrôla bacommentaire. Boyebaka esopi sila, esopi sila na sens ni sila na minute wana aza liboma na kati ya scène. Sila mo aza la patronne. Ekosope na nini bandeko na nga asali role wana abini ekomisi bino bilobela. Eh, sila biso tosali oyo ni en tout cas wumela mbadi. Wumela mbadi. Pomba ya scène. Aigle. Ya RDC ya ba comédienne wumela. En plus la star abakisi face lady ya ba comédien. Ah, oyo balobi eza émission so bakwa Angola from London. Na London tobengi Sila face lady ya ba comédien nyonso na Kinshasa eza Sila Bisalo. Comédien oyo omonaki aleki aleki bato ebele ya kosala ba filme, aleki bato ya kosala ba scène. Oyo omonaki filme akoki moto akoki kosala te, mais ye so abe akota azalaka na souplessement moko oyo ya kosakana te. Balobaka bongo ya bopotaka kaka mpa na accent naza nzela bino na monene. So totelema nani Bellevue so abe asala eloko wana akokoka te, n'est-ce pas bien? So tosali exil asala eloko wana akokoka te. So tosali soki mpe nani asala oyo bebakata bato nyonso ya général eloko wana motu ta kokoka oyo bandeko na nga todute te. Todute te bokokoka te. Sila aza na aza azali acteur aza actrice moko ya monene. Bandeko to néglige te bomona te ko abeli liboma ba dépression nini. Sila makobela ba dépression ya nini bandeko na ngai. Mams okamusi biso mams. Félicitations tosali yo nini na pokwa lelo. Olongi biso ba stress ba farture tozalaki na tomonaki bana la journée totala bo e oh oh danse nini boy. Na ndenge azobina aza concentré, azoseka te, aza sérieuse na makambo azosala. Un vrai comédien ni fala azala bongo, omilati na scène ozali. Mais bato mosusu bakokoka te. Ko bato soki obengaka esila wana ekomi kindoki te, eloko akomosala, eloko akomosala eza te, amoni eloko akosala eza te, ekomi kindoki. Bandeko na botika boloba n'importe quoi. E comédien bandeko na nga soki bozwa rôle, okozwa rôle nyonso tu fo lata na kati ya rôle wana. Bo bateko makambo no bokomi omona akomi na suka, akokoma na suka par rapport à nini? E Sila Bisalo aza fin. Ba mosusu oyo nayoki soni na place. Oyoka soni na place nde ye aza comédienne. Ba mosusu esopi ye. Ya bino boyebi biloko ya kosopa te. Danse osi la bini, seni osi na sali, pomba filme. Oyo la star na kati alona pese face lady ya ba comédien nyonso na Kinshasa. Ekosope na sens nini? Bino bato esopi bino. Pamba te so bayesi bino bobina luketu wana ya bokoka te, luketu passe nzoto kilo. Eh. Bino boyi makambo te. Ekosopa Sila Bisalo na sens nini? Moto akosala scène bandeko na na moment donné totika jalousie wana bozosala wana ekofuta bino te. J'espère na oloba kaka eloko comme habitude. Ekofutaka bino te. Ekosope par rapport à nini? Aza comédienne, a jouer rôle nazobina. Bino baki esopi, ekosope par rapport à nini? Eh, film na botala ngo bana lobi danso, bana lobi nazoseka kaka. Te mams batika yo. Sila Bisalo batika yo. Oza fin. Pomba scène. Leader na bango. Face leader ba comédien sur Londres. Bo serrer votre ceinture en plus bo animer votre cerveau et pas si là bo komona nyonso bo monité. Moi ba dépression o bino bozwi. Moi ba dépression apesi bino. Ya zeni na dépression mon côté. Ye pa zeni pe na soni moko wana te bandeko nanga. J'espère na lobe eloko bandeko nanga. Aza na dépression ata mon côté, ata soke mokete. Eh, face lady batika yo. Aigle ya ba comédien surtout à Congo. Eza Sila Bisalo. Eh, po na nga na lobi bo bandeko na makambo mosusu totiaka ba polémique te, makambo mosusu ba teke non esopi bino, esopi Sila, esopi sopi SB, ekosopa bango na nini bandeko na nga. Pomba filme, aigle, face lady ba comédienne. Animez votre cerveau, en plus serrez votre ceinture. Bandeko na nga, toyika tosola kaka. Topesa ba félicitations na Sila Bisalo na mosala azosala vraiment. En tout cas, mutu nyonso ako jouer rôle wana. Mutu so akokoka te. Aomonaki, Luketo na oningisa oyo na okoka te. Mais Sila Bisalo aza souple. Nzoto pete. Elongi, oh non, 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 non. I love it. I love it. I love it. Mwasi na bandeko na nga na sepe nango, je ne peux pas. Donc nayebi te so nakoloba ni félicitation mpe ozali well done, just keep going. Bao balobaka esopi bango, bango nde moto esopi bango. Ye esopi yo ata soko moke te. Sila bisalu na biso, bandeko ye, ye esopi yo te. Bandeko na ngai, un moment donné, bacommentaire mosusu bozosala, makambo mosusu bozoloba, il faut botalaka ke Sila aza nani. Esopa ye, Sila azala patron te ke avandi, akangi maboko, azotika baélève ne asala. Non, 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 non. Ye moko akotaka kata scène, pomba film, ye moko akotaka, ye moko akotaka. Bandeko na ngai, donc bino bato nde esopi bino oyo bokomona ba n'importe quoi. Sila asili, asili na ata soka moke te, epesi bino vertige. En plus, bozela oyo mosu ekoya. Bandeko na ngai, na sir bolata bacouches, bokolata bacouches. Eh, force video oyo Sila azobina lukete, angunzami yaya. Ah, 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 en tout cas, félicitations à vous, Sila. Mosala kitoko, mosala ma kitoko, mosala kitoko. Bandeko na nga, totika motema likunya. Place motema likunya ezali, bandeko na nga, loboko ya Nzambe emonanaka te. Mona ye, moment donné, so moto azosala mosala na ye bien, bandeko na nga, faut kopesa moto félicitation. Olobi kaka félicitation. Soki okopesa félicitation, bandeko na nga, okangi noka monoko, otali video, elongoli stress na kuzu. Voilà, j'espère nalobi eloko. Bye bye. Abonnez-vous massivement, Mabi à Star TV. Ya biso ya sika yango eye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono naza. Ba fan na ngai, ba bolinga nga, ba bolinga ya bui. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi ya Star TV. Yango wana ya bino. I nakoka sentiment nga so na yo bakalika mo émotion na peta peta. Eh, balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akos'abonner te akorater. Mpo na nini akorater? Okorater mpo okotala bathéâtre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bos'abonner massivement na Mabi ya Star TV. Soki obosani, okanisika biya ngai nalingi ya mponi ekomi kopesanga pasali wa.